Boya na pesi ba mama nyoso basi ya mabala ba mbote na bino ba mama ba mbote. Yo pena no wali tena pesi yo mbote. Oza na mvwa ya kubala na pesi yo mbote. Me ata oza na mvwa ya kubala na pesi yo mbote fo ubo mama. Bako sabino te. Bume na bukote kota nano ipisi manaba na masolo. Ndena esa kimino na kulakisa no bumoni. Lelo na zone ya kisabino kato ba ingreje mi bale. Woye za kusala ba mama tuzonga ba bebe. Na bandina numbote. Lelo iza dikambwa ba mama na lingi papa mwkwa za lao te. Papa soku mwonyo kuyawo soro no de jezi. Mulimo na papa na bengani ya wuna live alimu. Na zotele mele milimu wa ba papa na live na ngaya lelo. Na tele meli milimo ya ba papa na live na ngaya lelo. Papa nyoso abu ya kuleka kubete tu na live ya lelo. Akuta na namu panga. Bukota po lelo eza lelo ba mama. Papa nyoso abu krisya muke bima na kombo na Yesu. Mwa sponsor, bima na kombo na Yesu. Papa nyoso abu kota na live ya lelo. Akuta na namu panga. Uchaba boye na video po. Papa nyoso kukote na video na nga mupange ziki saye. Mupange ziki saye. Na bandi na kupesa mbote na ba mama po tuyebe kebiso nyoso ba mama ezaji tuza kubandi na first lady. First lady na pesu yombote mama, mama Denise mwasi ya mkonzi amboka na pesu yombote. Na pesi ba mama nyoso mbote basi nyoso ya bakuonzi po msusu na yebi kwa mbote. Meoyo ya mama Denise kwa kubonga na tepo tu yebi ke yende mwasi legitime mwasi ya papa Felix chisaka di chilombo. Mama Denise yende mutu a yebi ndenga nini mkonza lala. Yende a yebi suki mkonza ganga kamesu. Yende a yebi suki mkonza fungula. Yende a yebi ye ya muna pesi yombote. Bisi koza. Okay. Nazali susu kupesa mama na biso la duse mama jina na pesi ye mbote bisikaza. Na bose nite nazali kupesa. Nazali kupesa ba mama nyoso yu buli nga kangai. Oyu pe buli nga kangai te. Na yebi te zamba sunga binu mkoto kukuta na mkule nga ngai. Wana zani loko akuloba tesiko. Buko atukota na lingi temu. Toa Yesu so mama ulobake nini nasema bo ulobake nini. Kwa buzoba wana na lingi ya kubandele bandele te. Na lobi boy tukome deja soke tuwa sapa. So, babo yeza mkie. Buke ni kuchaba laka. Bo laka video. Ubimi na chata. Uke yi ulaka uye buzompo. Na zola kisapo na bulamu na bini. O. Oh. Boniko. Bukota. Bukote lelo tuzola kisa makambu ya somo. So kina nusa abonyete. Abonyevu. Banda ni bazao tutele la famu de pelike. Naboye na kombu na Yesu jemima. Wana naboye kutanga kombu wana. Naboye. You did it like a wedgie. Woke. Lake de video avatu leka. So kina mwani ba lake kuna tubandi masolo. Mama bonea oza wani. Trezo buwengu bonsoa. Na yebite trezo buwengu. So koza ya mubali. Na kombo na Yesu bima na video woy. Mbote Simply Dodo. Mbote Joel. Mbote Kila. Uji. Mayilo wisi. Merci beaucoup. So lako video po yo laka kakaka. Ok. Mon sponsor na pesi yombo te me sort dans cette vidéo. Kiera Kalebe. Mbote. Mouja no. Bambote la mino. Woke tuke na bi. Mama.
Papa moko abengi ngayi. Papa wana abengi ngayi. Bisinga ote mama nde nazabo ye. Na lingi na solo la na yo. Mana ibisi ah. Merci beaucoup na Sarah la richesse ma profina zamba pambulo de loi papa nindu bima wabima wana dengi ba papa tele lo na video woy niki ozando kalobi bola kubo boka enda bula kukuna place wa balaka papa moko abengi nga yo mama ngana lingota nga kombo ngana lingi papa nga soki mutapesi nga kombo na kutanga tango yinde na kangai baka mkukane na ngai apwe mutakukote na ngai zati papa alobi mama tanga kombo wana lembi na ibisi papa nini alobi mama mwasi na nga kombo ne Giselle ba Giselle nyosu teme ba Giselle ya boy na kombo na Yesu na banzele ya bajani garso na nubabali te alo wikulimo nyosu ya mutu kombo Giselle na nzele ya mwani mubali nani obali te ba Giselle ya madame me ba Giselle ya boy zaba longo ba na nzele na bini pusu komuni kaka mutu kombo ya bongo mena kudetaye bini nanya za kusinyale video zambe na bibele zambe babandi lisusu buta mitema bukende kulaka video babandi kusinyale woo video kate lelo na kuboma bango na zoye bisayo video zo sala okay papa beni nga lobi mama kombo na ngai papa Henri nga na kutanga mwasi na nga kombo ne Giselle tubote mwana moko tukabani na Giselle akei kote tukabani kinga na kanisa kinde bali bokala mi pote konseya Giselle akei kubote na mubaji mususu Enga bote na mubaji mususu loko ni basi constance ya moko yo ikipakate iye kusala ke tu se reconcilie tu jalie lisusu eh tu jalie nga nalobi oke loko le consequence ko uja kamia ke conseil ya Gisela akutika kufanda kimalobi mama Gisela raye kuzonga mwana amitiki tout à fait jibele komiti kote ya luketo amitiki kote kune ya haleluya mwaheza tazaka amen alubiso kokeza kaka amene yambio lukulu mutazo dinde naka uye biso kozo loto za naka talibulo zo siele mkozo kedi papa lubina kenda kaka kabongo ate loko moko ya mpesha kangate papa lubina zo siele mko lukulu naza nakati nakati ya nini na zo siele zaba le bibele papa lubina mama na kubombe lote fona ya biso lubina nivona siele mkaka na yebi te izini ya dongo dongo za kaka bongo mwana lubi papa limwana fumwana boyani hao na mwamu lopo tuzalaka santa huu eloko nini yosele mku papa lobi ote soki na zui zombo na ngai na lingina kende na jiboke nivona siele mku kakangana mimo na kakaka na izini ya domo domo na lobi zambe na bibeni buko ata papa fumwana nana lobi papa mbo yo zombo zamu nene po ndepandaka na zombo mutu msusu akokuzana na zombo ya mukie msusu pe zombo ya mwami juma msusu zombo ya dad so ki zombo za xl ata kutu balobi juboka eza izeni ya domo domo ukumona kake ku resiste me so ki pe zombo no ezali o babenga s zombo ya s ikudusoli uzomona ikudusoli ku papa lobi mama nzamba sala nga ngolu nzombo na nga ezali l donc elle te zomone deja ke c'est dans le bon alobi eza l mama eza xl te meza l me nivo na kendaka ondire nazosala koshima nazoduso ozokende nazoyebu te bisika nazali sabele bibele mama Giselle répète ceci après moi lobangai Giselle nazandoki ukoki nzambe na ngai nzambe bamama Giselle nyonso ya malabu bolimbisa ngana mwani mama Giselle na pesi yombote mwasi abata papa Job na pesi yombote po makombo oyo bandoyina bino bazofingisisa bino bandoyina bino bazofingisisa bino tozolakisa te neti tozolakisa te yango na ye na resete alelo nalakisa bino ndenga nini kokuivite kuzala mutu ya
compagnie ya domo don. Maman, pour na mona kaba papa msusu baloba ko mona azamai, nasi na ifse msusu ko mona azamai bon, zoko ko toko mele. Toko mele. Wa azamai mai. Toko mai mele. Mai wane zali edoko babenga ka mona ta medical eza. Ezakuji gya servir kalo ezaku servir yo ponzo mwele kana kima muninga zokate bino mukomaka kwa zamai makeso moni mai pona nino toki tome me ile kandete soki komi kuleke kwa mkoko mlokola kalamu e komi lokola wale ndema be me mai ezaji oyo isunga kapo soki moni pe mai wale te papa yeba ke mama azana makalisi muzanya wan azore zolende ngazo pone bilamba soki nazandu soki wat akuzale seku lokola mtazaku jene jene ya seku ali yoso ko moni bomo uye ubimi ba neti ba kaliso ba zale kabimi na mwafi mwa pete wana mai ma kasu za suka lucha na mai ngome mai mai demo yoke ni kuloba na mnyanga mai mai wana de isunga ka me ile kate mama okay wana zale kia se parenthèse lelo le papa lobi ngai na kufanda du susu te parce que ya oye leki alobi mama nanu kutu na sindi aleluya te deja na yebisho izibaya beteza yebiki samalache mama usamte mama be komo kwa kusala mninga bo ifo ba luka bati ya sashe walipo lizimba lizibananga yanga nana wazo benga hana zana nukipe ah, nana zoben. Mama mwone, ni enoko nini nasale bimisi kindoki na ngana mpwasa. Bebe, mbe ozawo, wo zambe na bibe. Buke ndo kulako video. Telefone za wana na kucha telefona, po binu pe kuzani experience bupesi. Jiboke nde za wana. Iza plesi ya kuchake chakabidoko, tepo bafimu susu bakoma, musala na ye, ye tikali kaka mke poto yoka kawa babaka kikibe maje. Baba tikali kaka mbuzi waka na ndembe, na ai, na aubergine, na poivron, nyoso baki sika mwoku. Ya mwako mini mbisi, po wipise. Te, nzamba sali biso na mayeli, maya malili oyu. Nde iza oyu bakulisi biso na uzo sukula maya malili. Meza pe natamu kufu kufungwa. Na kinchase ndembi doku wane zaba uvili moko, baba nde kuteka mwona ba farmasi. Uvili wane zeleka. Soko siki suku mwona makilena yo. Usoko libe upoku za uvili wane. Uchapona kaka ba infeksyo. Epi uvili wane zeleka. Mafuta mafuta. Biso nisu yebe hao. Soko uche. Na mwoto ya jiboke ikomi mafuta mafuta yanduke. Yedaka pona infeksyo. Pona uza lekaka bie. Epi pona batu. Pumu tumususa ta uti kusoko la. Yomoko uti kusokolo zwaga kende kuchana jiboku bimse bukuka kila lukola malangwa, lukola mbisi ya mai, lukola mpose, lukupone nini mutokomu za lizei boi, bana basi buzo yo kate, epi ozo kende kulela na igizi zambe pesa anga libali, uzo mvute basali na zambe toni ndoki. Uzaswe na jiboku te, uzo kende kusenga basali na zambe, babu wende likuwa zamba peso jibali, ulingosa na mwana batu nini? Ulingosa na mwana mubaji nini? Lelo na yeni bino bana basi. Ulingosa le mwana mbali ya batu nini? Mwana mwasi, chito koko kuzale ya ilo. Mekoteza le plisansi, le koto yofubo msa makase za jiboke. Po jiboke ndeka anga. Yoso mwana mtu msusu teo zo mwana mwabali ya zota mbali na mwasi. Mwasi ya longlo kono mta zota le bilangandunda. Me mwabali mboka. Nzo kandebu yebite akanga mine pona nini? Jiboke. Na wakani papa ye, jiboke lelelele. Na fukani bilaba na mwani jiboke, jiboke. Jiboke mama. Poza na jiboke msusu, umono umati nivo, uke kulia ngo tina paipai. Pona nini, ileki kitoko, ujena miku, ujena nini. Jiboke msusu, eza mutae kaka, ah, uyu kaka posta atana kanga kitendi na misu, na kekaka na jiboke na siri siri na bima, na bima, na bima, uzumu ni papa zaona mutema, na bima, na bima. Tiku mwono papa, soki njombo ilembi abimi na hii. Aza pa lezi, uskumuna atika lete na mbeto ata kelike seconde, akutika lete. Mbele moko na dushi, amiso pepo, azomu ni soloma na waza na wana nzoto. Iko kukome papuye na nzoto. Mama, yambola, uzana kindoki inconscient. Po mutu, so kukome na nivo one, po izana batu msusu, papa kebo ya ke kaka na nzombo babimibo, lukula mutawote kwa za diplom d'etat. Ya, izani. Eh? Izani.
nini papa de mi boy nzombu ikomi pembe lokola uti kuza diplôme d'état. Non non, ça c'est la sorcellerie. Lelo na kuzala vraiment mulaite na la kasabino ndernini ya kuede. Iza naturel. OK, iza naturel. Pour ba tumso suba ko lobote acide acide té. Acide moko iza wante té de ko moko naturel na kula kasabino. Woman si toi ou na zo la kis. Hein? Ou kate si toi kate kate. Ou ok? Ou tiens na mai na mai na moi basse. Ou zi ou fande li mai wan. Mai amadil. Ou fande mai wan na ka moi pimbo wa. Iza nan ku ede yo. Pwene ku long. Ta? Pwene ni mtu tiens si toi na mbis. Pwene bo me zeyi. Iza nan moutou moussousou. Yo moko de natir. Soko soubi. Uzu kalesa ulate mama kuza laka na habite na laka sabine tu mwami na nyuwani. Za laka na mwini na shamu. Na zana nguwa webele mama na sina laki sabino. Eh? Za laka na mwini nyuwani mama usubi. Uzuika kuchema yupompe wane jukolu upamusi. Prese za laka ya nini? Hmm? Nini na zobe ya nganganzame na bibele? Alo! Mama, na zana linyo mwani te... Ok, rappelez ma sim. Ata bino moko. A insista ki makasi aya mwana yambi epo onjela yebiteke na zali. Mama, uche na mai ufandi. Ya ufandi bwongo, usilisi usopi mai wani. Uye kuzo mai ya madili. Usopi, usopi, usokoli. Batobele ba ye bakate baza kaka musapi musa musapi bakote saka ngomi kolonyoso na juboke te izama be bachaka musapi mikolonyoso te yango kumona na long okole zwiji kambudo ilinzaka avana mukote sa juboku foku sokulumeke shoke na kacha dindaka salite izate ukote si musapi bakote saka mikolonyoso te kumono keko sokulumeke kwa nata yebisi vino bo basala kabongo te. Après, vous avez besoin de vous. Vous avez besoin de carité pire. Dans le bien pire. Est-ce que vous avez besoin de vous? Est-ce que vous avez besoin de vous? Pour vous, vous avez besoin de vous. Pour vous, vous avez besoin de vous. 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 Vous mais, nan la ksebino ma yel, soko lingi ya pire, ou bengi, ou bien ou luki place ou koko zwa ya pire. Ozo zwa ka ber de karate, ou sali amon lukone sipo. Ozo mon, ou sali lukone, kouchape sipo, ou kia kousali ya mounye ni te chayo mal alez, ou kune okomi kan kubuje, buje, kune nyingse, nyingse, dendol, ou kola asasa lingi ya teke moun. Te, ozo sali ka mwa sipo ya bo yebi ke, oyoyo ikuko kane na kousali alez, tam ou sali ka mwa sipo no ya bo, ozo mon. Ou sopeli yango ka mwa maya si to mou kye kak. Ou ok? Voilà ma ilo wisi mzana rezo. Ou ok? Ou zosal ka mwa si po na yo. Ou zwi. Ifo kusomba ya pil. Na lobi bia ya pil. Oyo izala kusopa kule mwana boy na zoto mwana zongan. Ou ok? Nde loko na pakula ka mwana na ngana nzoto, uzwi tsoki kusale la ye kali sikito kuyoka. Osale ka mwa sipo we. Bozo mon sipo na zosa. Na sali de sipo. E usali sipo wan, uzwi sa she. Yango ikusale na pakusana na maboko. Po bino na yebite kute ya ndenge nini, buba na kuyoki sabatu soni, buba na kufingi si sabatu ndira bate ya kabino te. Mama, ponda nini mutema mabebo, yo zote ni kusale musale ya kutele mati, emuro yi debeti yo. Ukomi kaka amen, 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 amen. Papa ya bo ya zole kaswabal, mwaya lobe zate. Tamba kwa ndukule mujano bandikule le lanzam. Mwani kupesi ba msali na zambi charge woy. Yo moko zana charge na yo koku misumu. Ale, uzwi kamwa sashe. Soku mekia ngu mama isimbi, kwezi tete ube mbu peolo bake woy na sali la kiamu. Bana basi bakoma minene, minene. Minene wane na zolba na zoto te, munene. Tawa na zolba munene bozo koma. Bona boy kufongole nyoso. Uza munene. Tien.
Uzi utia bo inasashe. Kamwa sipo na yo. Utia muka kabo inasashe. Ukani na yo lizita teboy. Utia na congélateur. Mama, mkupe sanga raison. Uzo mwen. Boye. Soko uzo sale le kakabo ina mai na biso ya pambo. Ukubaka baka pusia. Te ozo ya pusia ki ngane baka. Uroyo eza natirel. Eza bidoko natirel. E kusalo kaka neto ovila. Ovila na biso tubandaka kuchawana. Apoe ba regle boy boy. Ukuza, ukumona ke infeksyon musika na yo. Ukuzale na problem te ukukoma kakabo. Amen. Amen. Bato zale na aleluye. Mama aleluye. Mama aleluye. Pona nini mute mama beboy? Mama, mwabani wana za diversaire na yo, to azali, azali desa anime, azamu to yu bache yu pembeni na ye po usunga ye. Yo siko yu za kusunge kote nini. Kaka kulambe lendo mwani za kusu. De trompe toa. Mibade loko woyo. Ya malonga po yu mwona amoni na misu boli. Zaki na suku. Po mba, bina bo yebi kukazi ambasali biso, uzana pose ya kujan zongo, me izana kati, iko kurevesete, me mibaji soka zana pose ya kujan jiboke, ukumani kaka zongo ya bandiku tele, ukumani pantalo ya deforme, bu yebi kona nini za ambasali kabo? Siko yu mbaji, po zongo ya kitifuwa sala nini, aya kufizite. Yo uko kufanda wana uzo kufanda yo na ume, muto kuyeba teme, papa ukumani kato, pantalo ya zomata, sinivu, nivu ya zomata. Timu, suso kumana kaka, sentire timu. Ale, siko yu mutu abongo, yo ufani pembeni, poza latana na amena, alozaba, pwana ni mutema mabebo. Tango kuzalibongo, kwa hii atake, nukukutana na amena, ya zakaka na aleluya na aleluya. Mama, mutema mabeya nini? Yo kanisi kukanga jibale za lakani, ngana doba, kangana bomba kate. Bago lobo ote, mwamu lopo aluba, kitrezoa biloko abu yako kakate, me mwamu lopo naku ya kutee bunu. Po lelo makamu, zo kutene kutene na makamu, foku wa kwande, lomu se komplete, waza na mato ya kuyo. Oh, yo ufandi wana, baso ome lako bilamba, bazo sombe lobi loko akuja, bazo kipe yonabana, yo uza kukipe kote woye kusale mnyinga semote, demo. Surtout ba mama pasteur, basa basa di nanzambe, misusu bakomo kunneglige makambu. Ote umoni, toza tropu na makambu nzambe, kuna makambu nzambe depuis kakada, katela ye lingale na jardin de den, makambu wa jibal, makambu wa bolium, akota kate, aluba, oye muto kukatela nga lisusu jingale na lingite. Ali, yo ufandi na yo treza leza, epwe ozole bakirote, na kusale ya kote, ezapo na boti boti, ya mwesebe, nana ebi soso kubote kuko kusala ntrechente. Mutu kakute ozo tambula na mwo, uza soki ebebi uke kuchango, wili, soki wili, wili desha, soki shanjema duwili, uke kusale jante ya siku. Soki pineto, buku uza na rezervwa, ebomu yon moku na nzoto, no, uyebi kusala ntrechente. Entretien ya mtu kwa yebi kusali. Uyebi kusali entretien ya jibeli te. Uyebi kusali entretien ya jiboke te. Uzoze leba salili. Mzambe yomu chusa sali wana jibeli ya muneni. Kuna naseso kiba tombole jibeli be mutu azui kusukus. Ba tombole ya mibale be mutu azui nini buwashit. Po batwebeleba yebi teke ndenge za lakabongo. Uzabien. Ndenge za lakabongo ukoki kuzala. So kuzamba sali wana tolo bongo. Ifo kuchaka ngubo. Uyeba kandeni ni ya kunyika penas. Batu msusu bazape azana ye pe bien jiboke nyosu ezabia makam nyosu bien me mipanzi kotoy soko tye musapibo ukuyoke sola mulungo tye musapibo yoke sola mulungo ha bezana ba mama msusu soka ndongoli kaleso soka letisa upembeni azolo ya papa ukumone kosu mkolo wani semen wana mpapa zoko sole lokole mutawuti sana boni mutema mabebo tuyekola nana yaka kuyebisa bino tuyekola iloko ikusunga mama nazo koste te po mtu moka anabateke shaki junga za lakaka buongo maye idaka biso oui c'est de l'eau c'est la vie
mais loko yekusungo makasi tala papa na biso ndenga zole tala papa na biso ndenga yekulele likolo ya mama Gisèle oyo ozomwe ezama oni nazo lakisa mama ngayo na tango kuchango boche na congélateur ikomi mwa makasi ukuya kuzoa moche na diboke mama ukupesa nga raison ukupesa nga raison kuluba mama e oyi komi dikambu mso po kuzonga ka bebe ukuzonga bebe ukuzonga bebe na ya manani muto insiste pe na kubenga zambe na bibe ba mona ka live ba mote allo. Je suis en pleine émission. Ok. Rappelle-moi. Hein? A insisté à mon ayambi bolim de ce moki. Ozomon. Bido ko yeza kusunga makasi. Na zui na bina kanga mute matena ya kula kisabino. Ya mwana la kisabino. Me ba papa bino pe na kula kisabino. Po ba papa ba kanisakaneti. Ba mama kakande ba za ba papa bino pe buza na problem serye. Ya kutombo na maki na bino. So kutombo ni maki. Ukuyoka solo nini za laka na se wani. Na kuyana. Nde lo kulelo na za laki na mpo sana la kisabino viti fe. Na kusabino taming te. Lelo tusuki wani. Na pesi mbote, na batunyo so bazalaki awa la femme de quelqu'un, na pesi mbote, na Jean Ngalibwe, na pesi mbote na Espérance, na pesi mbote na Kongo Telema, na pesi mbote na Olivier Essele, merci, na pesi mbote na Marlon, na pesi mbote na Bibi Cuisine, na pesi mbote na na womi, na pesi mbote ne ka officiel, na pesi mbote muzai bele, na pesi mbote na soke siwa. Zamba pambo libino, ba mama, kumitu msete kusali desespere, te wonga deja na bote, na kusali nde ukuzonga bien, kitoko sample nya. Ukuzonga kitoko papa pa kukende kune zombwe bimisa diplome d'état. Pone nini ba mama bokoma minene. Chikote mwa tule mamo yo bako mami nene. Mwini ko? Oh. Mwini nga pesu lombo nga jibali. Mwini nga za kwa entreteni uyo bia. Yoni ni kwa kusala entreteni ya sete po ye pase pela. Mwini ko? Oh. Tro seto na zoe biso Veronique. Ok? Donc, donc comme il a souka régime ya kukate la nga vidéo ou za na question ya kuposer ou bien ou landi vidéo bientôt ko kuzomi sa ngona sim so ko za na question ya kuposer ou beni mama iloko nino laksaki na kuzanga te na ku rappeler bino ou bien na kulakisa yo qu'est-ce qu'il faut faire pour nous kuzala en bonne santé ou garder bo pekele na yo ya bu mwasi eza le kitoko eza le sans odeur eza le zomo mukie ibongisa. Ok? So qui n'a nous abonnez-vous. Abonnez-vous dans mon loco TV. Dépêche vous bande vous voir ma nini ba info news. Et puis vous cliquez la cloche ouane y a notification. Vous cliquez. So qui vous clochez ouane. Un news on a ça pour cette vidéo. Il vous bande pour ça la notification na téléphone. Et puis vous en acceptez na liker la vidéo. Vous like ma vidéo. Vous aimez ma ka vidéo. Il vous fait le biso énormément plaisir. Zamba pambo le bino ba maman news on a vu que vous jouez un plus. Oh vous appelez na moté ou bengi. Nga na koko sombe lwa ngupi awa tutinde liyo. Iza pende foku sombe ya pire. Ya pire omonde na zonda kisaboyi. Ya pire onde za bien kusale bien. Oye ba melange to yebite koko riske saloni. Me ya pire nde iza kitoko. So ki nanu sa abonete uza sika. Na sheni na biso abone vu na mwamu lopo TV. Busa abonye bu mitipliye. Iza nde ya kusutenye nga. Apa sa tuza na operasyon 1 dola po ni tingi. Merci beaucoup na bayi deja bazo tinde la kabiso. Zamba pambo leza na mamamu kwa tinde la kibiso deja 20 dola ne a parti ya Canada. Tozo bomba ya mwo. Titu kukisi mwa monta bukumone pe video ba kutinda. Ikuzalepo na lokumu ya zambi. Tuza kusunga ndeko na biso tengetenge oyo aza na maladi tuzo sunga ponza amba sunga ye. Tuza na operasyon 1 dola nyoso koko mwona na nao ukwa kutinde le biso tuku sunga pambo le bino. Woke okay, pona ngana le bisibino bizu bye bye see you.
siyo ah na bosse ni tena pesa mbote grand merci mbote na vie na ngaye patou mkonja kalem voilà vie na nga patou mkonja kalem na mwasi na ye mama kiki na pesi ye mbote et puis na bosse ni vie na nga za jomu lumba na pesi yo ba mbote vie za jomu lumba na pesi yo ba mbote na za na posa ya suche patou naso buza na posa kusutenye ngaye na za na posa ya suche bo soutenir ngai otindele ngai soutien kusala nga bien nazana posa ya soutien OK uzana posa ya uzala na haleluya uzala na amen n'hésite pas soko yebita soko kuzwa ngu usombi soko yebite tutindele oko kusomba kaka mobile no ya boy ikubimisolo ebele ya bakuji Sipo woyu ukusala po na papa zale nesemu. Kuzala ukazon de shiti ya papa te. Kuzala ukazon de shiti ya sherite. Po lelo tuko kupeksabani te kazana kope. Bajaka te bajaka po nzombu ya kope telema. Donc na ban uza jeune fille na lobite bana buke ni kusala bon uza jeune fille uza na chérie na yo yaya kupesa ka mikolo nyonso te mais quand même il faut être que bien donc c'est ce que je voulais dire j'ai vraiment besoin de soutenir moi là je dis merci na batu nyonso baza en coulisse ba sponsoriser ta mission parce que il y a déjà balbaka mama ngana zo sala bon sala be sala ka mal bien bien pona ba mafuta buke na website www.calistiktok.com ou que somme ma faute de nosso pour la bateau à Bruxelles, bateau à Belgique. Yeah, tu sais, tu as bateau ou à Koko ou que somme bino pour qu'on a pembeni na place y est le cabino à wa musika. Donc, n'a zopé ce numéro ya moutou ya Belgique. Place moko kuzwa mafuta na Belgique po bulela kimingi bulobi enzambe na bibele biso na Belgique na Bruxelles tozozo te Bruxelles. Biso na Bruxelles toza na mutu te kusombela biso mafuta bande kunazali nyi ukapelenga sima naza kusale mission allo akimi nzambe na bibeli woke donc naza kupesa numero ezali 00032 woke 465 484 598 na bandeli numéro ya Bruxelles 00 32 465 484 598 Bana Canada, vous bénis maman Kati, bana ya Londonien, ma Londonien, bana ya Londres, vous bénis maman Clément, qu'on est déplacé pour que je sois bana en France, vous bénis maman Gassembal, à mon États-Unis, à mon cause Jider, Nazalia, à mon États-Unis. Allô, je suis en pleine émission, vous pouvez me rappeler? Ok, donc. Bubengi, bukuza ba produit na biso. Soki ozana na abonye tende na utikolo, abonyevu massivement, abonyevu na mwamu loko TV ezape faso ya kusutenye ngaye. Tozo zele ba soutien na bino kusale biso bia. Donc, zamba pambo le bino, ke du bonheur, bon séjour à Jina Nanda Douce, bon séjour à mon président Kale biso aux États-Unis, bon séjour à Bosse Kals. Bosse Kals, bon séjour te. Bonne journée. Bisous, bye.